Ouais, nake vacances, nake congé donc euh, pour quelques temps. Ebika biso to travaillera mingi. Yango moni donc euh, nasengaki boss na ngai vacances nde ayebisi nga bon nakende vacances moi quelque temps. Ezali ke ngai naza travailleur, ngai naza bosseur, ngai naza mosala kosala ebele na kini awa, donc naza mpona kocommuniquer, mpona koinformer, donc nakokeka te mpona kende na sentiment mpe ya son âme. Michael Jackson azala wana, eh, ba Jonel Day baza wana, banani wana nde osanti Werrason, mais awa na Congo aza te, adversaire aza te. Les répondre mais très rapidement, Werrason azobeta. Osala mwa moke, tokangami boye ndeti ya problème, zala mwa. Okomobanga basi ya depuis système wana. Ya ifo nabanga mpo omoni kaka babasi bateti boye, babasi ozala bango te. Système wana esalama wana bosuka na oyebi yo tile ose kotalaka video wana, yo envie yanga banda obande likambo wana. Nalinga kute moto azwa. Mais simplement mpe na molimo. Na molimo nde eza facile. So oza problème, loba courage, loba na ngai kaka. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour. Bonjour encore une fois de plus, je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission. C'est la diva de la presse que vous aimez tant. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, vos tablettes et même vos postes à télévision en train de nous suivre. Je dis encore bonjour à celui qu'on appelle Toutou Kadiata, mon boss. Pourquoi pas Yaouli Motion, le code mondial, hein, le code mondial. José Nondomi, l'esprit, je ne peux pas t'oublier, ainsi qu'à Jean de Londres. Aujourd'hui, dans il faut n'avoir Alain Akubu. Alain Akubu puissant, ça c'est bien. Et puis, pourquoi pas mon cameraman du jour, Dieu merci Ndombasi. Tozongani Toutou Kadiata, Tozongani Kano Lingaka, voilà. Sans plus tarder, je suis avec mon invité du jour. Donc, il s'agit de Pi Roger, moi Mboka. Topanza non teke, tout le monde est dans la valise. Ok, mon papa, bonjour. Ouais, bonjour maman. Ok, bon, Pi Roger. Ouais, nake vacances, nake congé donc pour quelques temps. Ebika biso to travaillera mingi. Yango moni donc nasengaki boss na ngai vacances nde ayebisi nga bon nakende vacances moi quelque temps. Wana wapi? Ouais, nake Dubaï, nake Dubaï donc nake Dubaï pour quelque temps. Na nani Osaka? Non, Blanchard pas kuna. Baza à Dubaï. Ouais, nayebi te bon, bon. Nga nake congé, nga nake congé, soki pas kuna c'est bien. Ouais. Souci ya Dubaï ekoti otema makasi. Werrason akende Dubaï, amemi bato nyonso, amemai ki Jamaïque oyo aye na nsima na Wenge, mais ake Dubaï, yo tikali bakati yo na ceinture na Papi le Prince. Non, c'est pas ça. Donc c'est na rôle la liste ya Wenge, eza liste ya Wenge ya voyage wana eza ah puis Roger figuré parmi ba bato nyonso surtout baokende, mais c'était problème de temps. Ezalaki ke ngai naza travailleur, ngai naza bosseur, ngai naza mosala kosala ebele na kini awa, donc naza mpona kocommuniquer, mpona koinformer, donc nakokeka te mpona kende na sentiment. J'étais parmi bato nyonso bavoyage. Liste ya Wenge yango oyo, ocomprendre, liste ya voyage ya Wenge yango oyo. So otali oyo eza ministère ya culture, so otali oyo eza liste ya Wenge, omona liste ya Wenge yango. Donc ebanda na ye moyo le roi de la forêt yango oyo, puis Roger ngai, ocomprendre, bato nyonso to bavoyage bango oyo, puis Roger ngai, pour dire que donc eza nango problème te, ezalaki eza problème ya temps, ocomprendre. Ezalaki ke ngai nazali na mosala osala awa na kati ya bakini, fallait mpe nayamba ami personnel ya le roi de la forêt autaki Luanda, le boss Papi Kinamvwidi oyo bazobenga Diantotila plus plus, le boss de boss Papi Kinamvwidi oyo aye na kati ya masolo ya sika na kati ya société na ye kombo Kina Business. Donc aza ami personnel ya le roi de la forêt oyo oyo Werrason ayemba: c'est vrai que l'eau c'est la vie, mais sans l'argent on ne peut pas vivre. Kinamvwidi wana masa le roi de la forêt. Donc azalaki libanda mboka, sikoyo azali koya. Le roi de la forêt ayebisa ngai natikala mpona akei na yamba ye yebika. Papi le Prince azalaki na liste? Nalakisi awa, je crois. Donc omonika Pi Roger na Sankara, biso nde tozalaki prévu. Ouais. Boni basango ya Wenge Musique Maison? Ouais, Werrason, le roi de la forêt, se porte à merveille. Très bien, très bien avec notre nouvel style, notre nouvelle idéologie, répétition intercommunale. Ezolobisa bayuma. Répétition intercommunale, ezolobisa bayuma, bayebi te. Le roi de la forêt aloba atanka leo kibwisa mpipa ekoya, kibwisa mpipa eyaki. Werrason à chaque album na ye azalaka na stratégie. Werrason à chaque album na ye abimisaka ba nouvelle idéologie. Yango idéologie eza formidable. Mais répétition intercommunale, to bando répéter na ba commune nyonso. Ndeti mikolo tobanda na commune ya Tshangu na mabela maître Ninja Sikatenda, na mabela ba Guillaume Chingani le conquérant. D'ailleurs bana Njili nazo présenter ba condoléances massa na biso artiste auto tika biso nono nono Chaka animateur ya Wazekwa, donc paix à son âme bana Njili, donc ba condoléances yango na tozo banda première répétition intercommunale na Masina na immeuble Apocalypse 22 tout autour à piscine. Nde sika to banda ba faire. Masula formidable boni. Formidable, c'est le meilleur album. L'album oyo yé na ba faire. Formidable, c'est album le roi de la forêt a pesi sous chance na ba nouvelle recrue. Ba artiste oyo ba yaki na période wana quoi. Donc bokoyoka ba Jenny à tout là, bokoyoka ba Jamaïque, bokoyoka ba Massa na biso ba Ngando, bokoyoka ba Arnold Basele, bokoyoka, bokoyoka, bokoyoka Ronaldinho oyo auta epa King Kester, bokoyoka Massa na ngai Dinara. Boko, donc na biso ke baze belé, Nicodème Kout n'en parlons pas. Ba balle de match eza wana, ba contrôle ezo contrôler eza wana, ba cible mise en jour eza wana, mais jusque là bozo banga te ba tumoko ba esika, bo pesi mon pe chance ba yemba. Est-ce que formidable ezaka formidable nde to lo belango? Formidable wana eza album ya baleine. Ego bang sa, bang jamais ego banga bang, bangolo bandakala banini. Wana eza album ya baleine. Et sera baleine azali donc bangolo bandakala ba mbinzo donc eloko nini obanga eloko eza te. Pour le roi de la forêt vision na ye ezalaka ya combattant nde ba étranger. Ye, ye na esprit na ye ezalaka, paix à son âme Michael Jackson azala wana, ba Jonel Day baza wana ba nani wana nde osenti Werrason, mais awa na Congo aza te, adversaire aza te. Esalaki oboni omoni Werrason akendaki na Dubaï, babengisi ye par le roi, par roi, po abeta ye, le seul musicien congolais. Esalaki bino boni? Ouais, eza valeur, eza grandeur ya Werrason le roi de la forêt. Omoni Werrason le roi de la forêt aza top niveau continental. Azala musicien kaka ya Congo to bien Afrique te. Werrason a leka ba niveau. Oyebi ke Werrason abeta ba Stade de France, abeta ba Palais Royal, abeta ba Angola, abeta partout. Donc aza musicien limité te. O comprendre? C'est tout à fait normal, roi ya Oman na fête ya mwana na ye prince atali na Afrique, atali na Congo, amoni ke Michael Jackson d'Afrique eza Werrason. Moto akozala na capacité ya binisa bato bayoka langue ya nzembo nete. Po biso toyembaka na lingala, o sentir que ba arabe bazobina bina diemba azoningisa diemba akomata na diemba kote mo mona na nzembo boye ba arabe bayemba na ogishine ona poto shishi mangala koyemba bayemba so na ndenge na bango. C'est ça l'artiste. Ande tu peux biso pa toyemba pe valeur moko bana na biso toboti lelo omona bina ba nzembo moko ya anglais biso toyebi yango te. Mais eza ba nzembo bato mosusu ndenge moko pe biso pe na ba mboka libanda na omona ba oyemba Werrason. O sentir eza koteka Congo. Ba Werrason ba ba valeur, ba lokola ba diamant, ba or, ba cuivre, ba colbat ya mboka. Voilà. Werrason azo ba bolamu. Na pesa na mbote na le boss Papi Kinamvwidi. Kina business. Ah, je lui salue. Voilà. Loba Papi Kinamvwidi. Nayebi comment était, na, na, Le boss non. Papi Kinamvwidi, na yebi C'est, solo c'est, bango. non, c'est pas une obligation quand même. Alors, Non, omoni ke, jamais. omoni ke nde bozanga vie. Tango bazo Comment? peso vie, Te, kende na vie ngo eza vie makambo. ezalaka pa Nzambe. Vie ezalaka pa Nzambe, to, très rapidement, Werrason azobeta. Osala mwa moke, tokangami boye nde tia problème. Zala mwa kole, toi Okomo banga basi ya depuis système wana. Ya, il faut na banga po omoni kaka basa ba teti boye, ba basa ozala bango te. Tobeta no lisolo ya Werrason azondima duplique pomba nuance. Abi wana mwana na ye, sans ses enfants. Po ani azondima faire te, po ani héritier Watanabe te. Non, en tout cas, masolo wana pour dire que Werrason aza andima bana ne nyonso tout, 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 non, tout. Atanga bango tout, andima bango tout, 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 tout. Ata moko te oyo alongolaka bango tout ba bana ye. Tando katimba moko. Bien sûr, kasi na répondre à la question non. Attitude mon père. Mon père attitude benankoni. Oyo héritier fait ndeko na biso Fabregas maestro abimisi attitude wana bi Nicolo tokomi na attitude mon père. Donc esali bino boni ya bino bana wenge boyoki yango. Ezalaka déjà epa le roi de la forêt. Werrason le roi de la forêt déjà azala na attitude na ye ki non ya silence du chef. Depuis kala Werrason atikaka ko répondre moto ata moko te. Bafinga, baganga, baloba, basala nyonso tout mais ata mokolo moko te Werrason a répondre bango. Pour dire que eza attitude oyo Fabregas alandi ya père na ye lokola père na ye voilà. Ngando ayembaka te hein puis Roger mwana mboka Ngando ayembaka te aza boxer na poto bino bozwi ye mbala moko merci toyebi ke Wera aza le grand formateur moyi azwi motu moko ayembaka te boye abandi oyembisi epi apesi ye chanson. C'est pas la première fois. Peut-être balobaka imbwa nde akamwaka asinga luketu mais ya kingo te. Werrason ko former ba artiste eza ndenge na etala. Omoni Werrason akozwa ne ba chinois. Ba chinois mpenza na Chine azwi bango atie bango wana mpe ndule ebetami ya danger bato babini. Seka Werrason na katikati. Werrason akozwa ata ba baba oyo balobaka te atie bango wana ndula danger ebetami bato mpe basepeli. Aza na eloko wana na nzoto na ye, aza na tactique de jeu, ayebi comment. Nga Pi Roger nazalaki chanteur, oyebi ti. Tala lelo nakoma porte-parole, nakoma mpenza moto monene na kati ya Comédien mpe lisusu. Nakoma esu comédien, donc nasala mpe théâtre. Nga nazalaki chanteur, mais président Werrason abongoli nga porte-parole. Lelo ba boss papi Kinamvidi bayebanga. Lelo ba MDD business Fiston Ituku bayebanga. Ba Bruno Lubika mbonga propre bayeba Pi Roger. C'est parce que Werrason a façonné a pesa makambo. Donc a bongoli nga chanteur en porte-parole. Pour dire que Werrason aza na ba valeur oyo akoki kokomisa mutu azalaki ne chanteur te akomisa pe chanteur. Oyebi, oyebi à l'époque tozalaka na chanteur moko ayembaka ouh, j'étais dans le l'intervention rapide. Michael Chindo. Boyebaka ye te. Le roi de la forêt azwi ye na Brazzaville. Abimisi ye, mokili eyebi ye. Bino boyebaka chanteur kombo Bouton. Werrason abimisa Bouton. Lelo lokola alongwa maison mère, yo omonaka ye susu. Aza na Brazza, nga namonaki na Brazza. Oyokaka ye susu sur le plan phonographique. Tala Werrason wana bomona wana aza moto ya oblage neti. Wa. On se retrouve à wapi Pi Roger entre théâtre na musique? Non, théâtre ezali seconde art na ngai oyo nasalaka mais nafutama kuna te. Preuve en est que naza engagé te et pas phénomène l'a dit Sobé. Wana za frère na nga nalingaka ye trop. En tout cas, c'est un grand comédien lelo na kati ya Congo numéro 1. Parce que ndenge ba vieux na biso ba Siatul baza te, ndenge ba vieux na biso mangobo bakoli. En tout cas, comédien oyo totikali na ye oyo ki soki atelemi ata pamba ba oloba te, bato bando seka. Eza le king, phénomène l'a dit Sobé. Ah, comme sur le king. Masala da le king, le roi du rire. Roi du rire, oui. Ah, yo ba anglais là moi compliqué quoi, hein? Compliqué nga makasi. Mawa trop. Avançons. Ah, ya, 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 il faut zonga ba, ba cours comment ozoma na ba anglais? Na na mba eza na anglais te. Mais ah, aider yo, ti lelo azo aider yo te. Avançons, on parle d'autre chose. Donc pour dire que na Na moni depuis moi, depuis système on est comment troubler mon tout hein. Non, on a serré tout à la bas la vérité te. Au sentir, na se retrouvaka na musique. Si na musique ndeska ba futaka nga là où je suis engagé. Na musique ndeska na yebana na bato bien, bato minene ya mboka, ba major Popol Bokele na aéroport Anjili, ba ve na loka ba Joe Manaka, petit frère propre ya Andy Manaka full option. Donc pour dire que na musique nde na se retrouvant. Non. Roger, système wana oyo esalama wana, bosuka na wangi. Oyebi ke yo ti lelo se kotalaka video wana, yo envie yanga. Ah. Vincent, non. Banda ou banda likambo wana, olingi Moi, kotika nalinga te. kute moto azwa. Mais simplement mpe na molimo. Na molimo nde eza facile. So oza na problème. Loba, Nini zwa na courage, mwasi? loba na ngai kaka. Esukaka nini na mwasi? Tosolola mamba musique. Roger, esukaka boni na mwasi? Bato batiela bato motema bango. Puis Roger kaka alingaka koloba alangila wana esala mwa bien, puis on va chuter. Namoni oza en plein voyage, obeta lipapu na yo déjà. Ba banso bazwi libaku ya bolandi lolaka ya Congo, mwana mboka Pi Roger natondi bino botondi banso bozwi mpena libaku linene ya bozwi nga ya mbote na kwa kozwa pepo mpona kokende kuna mboka Azia epai ya bandeko ya Dubai, bandeko ba biso ba Arabe bazwami kuna. Donc mwana mboka Pi Roger Lambert Mende na bino, molobeli na bino, nake kaka kopema oyo babenga yango congé. Nake congé de service po omoni kaka biso toa très bien organisé. Tosalaki mingi misala, mokonzi abi mwa repos esalaka bien. Nakosalaka quelques jours malgré na na visa 3 mois, mais nakosalaka quelques semaines, nakozonga. En tout cas, bana kini, bana monde entier, bana partout oyo bozwi libaku ozwa Pi Roger ndenge mpenza nazo voyager, napesi bino merci à trop. En tout cas, à la prochaine. Na retour na nga, na osenga mpo oyo ozwa nga ata na aéroport ya Njili, parce que bato baloba trop: Pi Roger voyageaka te, Pi Roger voyageaka te. Bakikwiti. Kikwiti o Bandundu o wapi. Babosani ke nakenda Angola, babosani ke nakenda Tanzanie, babosani ke nakenda Uganda. Bato bamonaka yango. Cette fois-ci, merci ndenge nazokende sikoyo Dubai, mpo Dubai wana eza poto. Oh. Mais Pi Roger ke poto, yoyebi te ke Dubai eza poto. Bastar minene ya mboka, bastar, bato ya mbongo, bamillionnaire, bakenda vacance wapi? Awa bastar lokola bamaître Gims bakenda wapi? Dubai. Tokutana na bango kuna ti nde nakebo, tokutana na bastar ya minene kuna. Donc osanti ke biso tu oyo aleki, oyo aleki. Et surtout naokende na chikwa monene na poche, naokende te okokeka okende, non, parce que nakutanaki na le millionnaire Diatotila plus plus, le boss Papi Kinamvwidi. Bozwa kombo bien, le boss Papi Kinamvwidi. Donc osentir que bozwa société de transport et communication Kina Business, société de transport et communication et ba business ebele na kati Kina Business. Puis Roger, pesa numéro non rapidement na langila pesala. Ah, numéro na nga na ndenge ya lolwaka, ah, bokoka te. Libongo tuna libwa, tuku libwa na mwambi, 12, 30. Ah, tala, okobanda oseka zo. Ça, c'est bien, merci. Voilà, donc ba mbote na nga nde kaka nalobaka na bino nyonso: tosombele suka bisanga bolobo, suka bingwele maluku, suka Kinshasa. Wapi mwana mboka Pi Roger? Nakomi na suka. Basango batali tata mokonzi kumu ya Wenge, mwana mboka Werason. Ololaka ya mokoma lelo ndenge opesi bongo nkeni mpo tokoka koyebisa bayi mboka mambi matali basango ma mwana mboka Werason. Nakolika te, mbala nsima tokokoba se kokoba na kobetaka masolo matali elombe mobali mwana mboka Werason, pamba te mwana mboka Pi Roger naza ya bino mpo tomaya kosololaka, tobetaka lontsotso na mambi matali mwana mboka Werason. Soki bosepelaki mokoma lelo, bopesa matondi na mwana mwasi asongisongi oyo oyo ayaki mpenza na lombango akoka kozwa nga lolenge nayoki libanda ya pepo ya Njili mpona kozwa pepo ya nga mpona kokende na bobembo. Donc bambote na ngai na opesa kaka bambote na Bruno Lubika, mbongo propre. Na opesa bambote na ngai na MDD Business, Fiston Ituku. Na opesa mbote na ngai na Docteur Pituki Ngunza. Mbote na ngai epai ya Guilin Tisol oyo ya Joli ya Konga, mwasi azanga mbanda. Bambote na ngai epai ya bana respect, bana respect sika bozali, bambote na bino nyonso tu, bamerveille Mvwama, babijou mata, bamima Kayolo. Donc boza ebele. Maître Tani Diaka, mpona nini te na ye moko, sponsor officiel Guillaume Tingani na kati ya Njili, na kati ya Matadi. Nazotala bongo ye moko, Thierry Vangu, le pépinière, le pépinière na komi na Matadi. Nazotala lisusu sa nake na Lubumbashi, Clet Kabe ya Corino, plus important que le coltan, Clet Kabe ya Corino. Donc bambote no yango wana. En tout cas, c'est ce que nasukisi seke na boka su mutu te. Mbote ya suka epai ye moko, le boss des boss, l'homme qui arrête le temps, papa solution, le boss Papi Kinamvwidi avec société na biso de transport et communication et de business Kina Business, esika azali na équipe mobimba, bambote na bango. Merci beaucoup. Là, nous sommes à la fin de notre émission. Je dis un grand merci à tout le monde qui nous ont suivis. Ça, c'est bien. Merci à tout le monde qui nous ont suivis, particulièrement à Tutu Kadiata, mon boss. Je dis un grand merci à Jean-Louis de Londres. Pourquoi pas, il y a Willy Mouchen, l'école mondiale, José Nondomi l'esprit, sans oublier José Nondomi l'esprit, manifeste-toi. Ainsi qu'à Dieu merci Ndombasi, mon cameraman du jour, hein, les amis de la régie, Audrey ainsi qu'Audrey. Bisous, d'ici là, portez-vous bien. On se revoit à la prochaine édition. Bye bye.